9, go. Bonjour, bonsoir, j'espère que vous allez bien malgré le confinement. Par la grâce de Dieu, je crois que nous sommes en train de faire ça. Je suis en train de faire ça. Bonjour, Koba, nous sommes en train de faire ça. Ok, toke maintenant. Et ça, Nadia Talk Show, Nadia Talk Show, et ça, Nadia Bonfort. Oh, les lotos et les binos, c'est Jessica, oh, et ça, diaspora. Pourquoi diaspora? To choisir diaspora pour vraiment totala qui totali bamboka ou nyozo yo bamba congolais baza, mais to lobi qui est semi kaka kolobe la sije oyo, pour moutou na moutou se retrouver qui il est. Sauf que vous avez vraiment na kati, vous avez classé na kati à mot diaspora ou pas. C'est pour cela que to lobeli diaspora lelo. Ok. Na kati ya sije nanga ya diaspora, na kotele me la ba point nanga 4. O na koloba ba point clé nanga. O na kokende ko développer yango. Ok toke, na point ya liboso. O na kolobela, o na kolobela pona pourquoi la diaspora congolaise. Lisusu eza ke eske diaspora congolaise eza vraiment un vrai diaspora. Eza pensa classifié na kati ya mo diaspora. Deuxième élément, donc deuxième point, eza pona double nationalité. Congolais ya diaspora, Congolais zo vivre na étranger, donc ofandi kaka na kati étranger, on dimi kaka constitution ya Congo elobake, soki o changé nationalité na yo za oza lisusu na droit ya nationalité na yo te. Donc automatiquement o pedre nationalité na yo. Osi on dimi biloko wana, osi on dima ango penza ofandi pe on dimi. Troisièmement, tozo ke depona diaspora msusu oyo eza ministère ya diaspora. Ezista ka penza, ezalaka. Yango wana pe tokolobela ango. Na quatrième, ezapona association. Donc, communauté congolaise, ezanaka na association na ngopi. O ya Manchester. Po moutou nyoso, il faut banda kaka na kati ya Jérusalem deng Bible lopa. Gape Jérusalem nanga se moma, eza Manchester. Communauté congolaise ya Manchester. Hey, bandou. Communauté na biso e créa association moko na kati ya ta corona ou toko benga association corona. Oto solo basiko yo association corona ezake infecte na corona yango pe e kufi. Oto ko makaka na association corona rest in peace. Peut-être na kokote lango muzindo te na association corona. Me na kosale lango video eza spécialement pour na association corona. O penza pete toko silisa sije association corona te na tao me na kosale lango pe sije. Ok toke i me biloko ango peza soni penza biso ba kongole to bandaka me to silisa kate za soni ba papa mibimba. Ok to continue. Toke mena na diaspora. Diaspora eza nini? Qu'est-ce que c'est la diaspora? Poto yeba, iloko biso tozo lobela. Diaspora eza, selon ba recherche na ngabi loko nyoso, diaspora eza groupe ya batoyo, o babimi na mboka na bango, bake ko emerge ou bien ko s'installe na ba pays étranger. Na mboka oyo eza ya yote. Donc, bako benga yo diaspora. Boko kobima na mboka na bino na ba raison moko eza, ba raison moko différente. Moutou na moutou na raison na ye pourquoi bima ki na mboka na ye. Maintenant, tango si okomi diaspora. Pourquoi la diaspora? Musala na yo nini na kati ya mboka wana. Di musala diaspora na kati ya mboka oyo ase ake ko s'installe na kati oke ko emerge kuna. Musala na yo eza nini? Donc, musala diaspora, premièrement, et ça pour na ko développer économie en mboka na ye.
Donc, yo diaspora ye koto yo salo tindi, ou bien oye koto yo, oke ko fongolisa ba business na mboka na yo, oke ko, ko salisa pe, oke ko develope pe ko salisa na ekonomi ya mboka na yo. Deuxièmement, diaspora a salisaka pona investissement, pe pona entrepreneur, pona entrepreneur, pona entrepreneuria ya mboka na ye. Donc, yo sa koto yo, oso ko sollicite ba étranger wana oyo ofandi na ndako na mboka wana za deja étranger pa na yo oyebisi moninga ndengo za na msala na yo za ba business na oko toyo obyo zo sala biloko oyo na mboka na yo awo soko okeka na mboka na nga kuna oko beneficier boko beneficier boy poko ganye boye oke mutona ko baya solo mboka ndo za wapi oyebisi mutona kiti kuna ake ko investe a planter ba business na ikuna wana pe esalisi pe ba esalisi pe e pa ba chomero baza na misala te bazui misala pe develop mboka pe so ko se develope pe ekonomi pe zo mata toke na entrepreneuria oke pe kuna osalisi pe ba biloko mususu pe oye na ba ide mususu ya kosala ya kolakisa batu ndenge ya kofungulisa ba business na bango ndenge pe ko ba business ko komata ba biloko wana oke pe osalisi bango o komi pe peut-être pe oyo moko oke o komi entrepreneur kuna wana pe salisa ezo salisa mboka oya trois oya mususu wana eza pona intelligence. Donc, yo oye na mboka étrangère, oye kotanga, oko kotanga médecine, oko kotanga ingénieurat, oko kotanga babiloko ebele média, tango yo se oye bi deja, okiti na Congo, peut-être na médecine na Congo, eza deja ba médecine moko médiocre. Mais yo tango oke kuno ke kola kisabango ke, na domaine na médecine, biloko se komi évolué. Donc, biloko ndenge bozo sa leza di sou babiloko a bongo te. Donc, et ça, c'est ce que vous pouvez utiliser. Et ça, c'est ce que vous pouvez. Il faut pas changer par pareil. Il faut pas ça la boy, pas ça la boy, pas ça la boy. Ba prescription, il faut ça la boy. Ou la kisi bango ba ide wana. Ou ya sa ingénieur. Alors, bien, dans le domaine, il y a ingénieur. Donc, ba bloko bino bozo sa les a lissous, na kat ingénieur te. Ba paye développer, et si et ça li ba bloko boye, pour fongo disi ba bloko boye, pour. Bosa la boye, omoni pe mboka e develope, po development mboka evolue, po bino ba diaspora boye de kamem. Mena na onyo soto zo loba, mena tozo a Kongole, Kongole oza vraiment un vrai diaspora. Oza klasifiye vraiment na mo diaspora. Soki ba bengi ba diaspora pe to mona ka ba chinois ba pakistanais ba nigérien ba nani ba sud africain ba zimbabwien bango nyonso na pe to koyebisa to koloba pe congolais pe asa pe diaspora to koloba ngo yo moko za témoin yo moko ko komite ko se classer esika nini ozali donc congolais osa ko se retrouver na mo diaspora. Ou bien ça n'a pas immigré. Gana ndenge na nga benga kanga congolais immigré. Pourquoi immigré? Po ayaka ne na ba raison na ye, o yuza na ngo ba raison na yo na ye o ezo kota na kati ya ba besoin primaire. Kolata, kolia, kolala. Soki aye awazi na embo mdako na ye ya council, o banda kwa l'état. Hey, soki Kongole azwi kanda kwa leta, bantu kuwana Kongole nyoswa koye bato sala ka feti, po wana eza mboka ndako moko eza mwen cher, eza nangope na mindondote ofandi na wana banda kwana ya kala, wana pe olalo la muki. Kongole aye na mboka oyo poka po na kolata. Bomona kape, bomona kape na ba televizyon, bomona kape na ba foto biloko nyoso to ya na biso po na kolata ba vezachi ba nini. Donc sa père mannequin congolais ye na ye akomi mannequin afandi. Tozi mususu congolais ye na ye po na ba biloko ba yemba ye kaka. Tangwa za na Kongo wana ayoki na nu ba yembi ete wana na nomoni kofite. Soki kaka aye na poto, kayuna ya kosala kaka ya kontra,
Et contraté, à cause de la caillou, mon co temporel, à quand il s'en bongo à l'ike l'emba, à tinder l'ikofi, kofi, ce qui a bois qui est kaka lancé, congolais a commis. Wana koti déjà misiki ya Congo, boyebi déjà ke aza déjà soki Chanika de London, Chanika de Manchester, Chanika de Paris. Papa a komi afandi. Wana upe toko benga epe diaspora. Mena Kongolo oza nani? Oza no immigré. Oyene kolia kolala kolata esuki liwana. Pepo sala kanabino te. Bosfanda kaka ntei na lobake boya na potopo na babeswe primaire. Pepo tango boye wana bofande li kaka social. Mbongo aleta. Bofandi na bino. Poso ki batindi biso disusu po kenko sala. Posa kaka ba misala oya kutampore. Musala esili afandi nanda. Baza kaba misala kontrate oyo. Alobiki ya zana kontraza permana afandi pe. No. Wana totiki. Toke mena na deuxième. Deuxième esa pona double nationalité. Denge na lobi na nga na anglais denge balobaka ke vraiment denge nga moko na classe ka penza de bosa ba immigré pe bosa ba useless. Na na mboka pe bosa ke loko moko te pe mboka pe sa ka makasi te pona ko pesa bino double nationalité. Pe bino pe bofanta, pasa ba congolais mususu ba ya na ta. Baya na nini, na grupo ya kosinya pensa nini independence, na 1960 baya na grupo wana. Me lelo nde tozo loba, batuana bafanda babota bakambo pe babota ma, bakoko pe babota ma na mboka oyu. Batuana pe basale loko mogo tepo babundi sabazo wa double nationalité. Denge nini atamboka na yo, eko kosinye constitution. Et quoi qui peut combiner sa constitution et l'obéir, ce qui aussi au commis au neutraliser aussi nationalité, mususu automatiquement au lusi nationalité na yo, ou on a pensé ça et l'ok comment quoi existe à canavité. Tous autres là-bas américains, américains biman amboka ba koko na ende ba biman eti ba esclave. Les lots qui américains na yé na Congo na l'obéir naza congolais, naza africains. Bakoko nanga babima na mboka oyo asali a prouvé babiloko nyonso za africain po ba noir nyonso baza ba africain Congo ekoyebisa ete ke te tokoko pesa pe constitution loba akoyebisa ngo boko changer constitution wana nga américain na kozwa nationalité po tozomo na Ghana ezo pesa ba américain nationalité lelo Congo ekoboye la jamaïcain to américain nationalité congolaise te po abima kuna eza misisa na ye. Lelo constitution ya Congo ekoko ebisanga teke ngande naza awa penza na ye na poto makila nanga koko nanga bota makuna bakoko nanga babota makuna lelo ebisanga ke naza privé double nationalité na kondimango te pe na kola lelango na kondoba ke no way na koloba no way pona na ndimango te pena na koma européen te na boya ko changer nationalité po na ye pa pensa constitution zo lobani po ta na ko kita ko na na ko ndim na ko ifsa bango ke lelo na zawa na za congolaise na na changer te passeport na ga Congo ya ngo na so ke ndeko changer de lo boko boy na nga nationalité te nga na Congo pe to koloba po na za congolaise za droit na nga makila na nga za droit na nga me na bino pe bo fanda. Pour lever la kangote. Combata ye. Bandou. Combata ye zo bunde la bilo kwa loku. Ya buzoba. Po kofi a sala e boye. Fali a sala e boye. Na mwona kaba papa afandi na kiti. Alati nini. Alati soki. Alati vrema zombi. Teni a kisoda. Alati. Azolo bakaka fali aza pede. Na lobi, Jesus Christ. Toi papo ya ye kaka pona koloba moninga na ye mobali aza pede. Moninga na ye mobali aza avansa na ye na vi. Moninga na ye mobali azo fande sa fami na ye. Me bino boza kaka ba divorce na ba divorce. Pe boza ba kombata. Boso kokata kobundela ba fami na bino te. Mena double nationalité ndo kokoka kobundela ngo. Boza ba useless.
Ba mama congolaise, to tele mapo na double nationalité, to zo bota na mboko, bana na biso bako tika la bazana origine te. Bako zala kaka ndenge kaka ba esclave ba yape ba fanda, bazo boma bango, bazo silisa bango, mwana akoye besika uta te po azana na aza permis ya kozonga na mboka na ite po azana nationalité te. Ba mama to bundela, ba mbe na biso waza bango ba useless. Ba koma bango ba tantine, baza isusu basi ba mibalite. Sorry kolo bango meza ya solo. Ok, toke mena pona ministere ya diaspora. Ministere wane sala kanini na mboka. E sala kanini na mboka. Tomona ka ministere ba msusu wana ba ministere msusu. Ezolo personu ba lobi ministere de la femme. Azona pona droit de la femme. Mena ministere ya diaspora. Ba oba utaka na poto. Ndeba kida kosala ministere ya diaspora. Bazalaka wapi. Azo protege diaspora na nini. Na ambasado wana kaka. Kendo zwa kaka. Kaka nini. Visa na ambasado bie passport. Bako nyoko lauti yoko bimisa mpongo korompu. Pozwa kaka passport mboka na yo. Pozwa kaka visa okota na mboka na yo. Bako nyoko la yo. Mena ministeri wana esa wapi. Kongolo alobi kaka po akende kako fongo lisa business na Kongo. Akende kofongo lisa business na Kongo. Bako nyoko la ye. Me, ministeri wana diaspora eza wapi. Elobe laka banani. Eliaka kambongo apamba eza kapo na wana po na intere ya diaspora te. Eza po na intere na bango po banyoko ama koto na bakayu. Bakiti kuna bazui na bango nini. Musala moko ya izi peza ya pamba bafandi pe bali ya kabambongo. Ok, toko continue. Mepo zwa ide. Nadia talk show ezapo na kokote la bino ba mizindo te. Naza politisien te. Naza mutute menaza kaka wana soki na moni biloko ezo kende bien te. Ezaka kofongo la bino mayele. Bao pe baza peza mayele. Ake asali singa pe, akoti nango na muzindo, a explique si tu makambo a double nationalité, to bunda, poto zo bota, ba generation zo ya, bana biso bako zaba nani, lobby. Nadia talk show za wana pona kofungula bino maye. Merci mingi na kolandanga, nazo zela ba commentaire na bino, nazo zela ba critique na bino. Merci beaucoup, je vous aime beaucoup.